Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu ona baye baya ki reta totanga ki deja mikanda mibale totanga ki na ma, na psaume to banzembo 127 ozwa ki verset moko ya liboso psaume 127 verset 1 Nde tolekaki na mukanda ya mibale ya Mose to Exode, chapitre 20, du 1er au 17e verset. Nde sasayipi to kobakisa mikanda mibale moko et puis référence moko. Mukanda ya misala ya batoma. Misala ya batoma, chapitre 5. Tokobanda na verset 33, ne tokosilisa na 39. Les actes des apôtres, chapitre 5, du 33 au 39e verset. Des références na biso ezali na mokanda ya Exode, chapitre 3, aux 11e na 12e verset. Pourtant, Gayango. Exode, verset, chapitre 3, verset 11 à 12. Soki tomoni, de tozongi na misala ya batoma, chapitre 5, verset 33 à 39. Tokotanga na kombo tata mwana pe molimo mosantu. Zambe alakelaka po Abraham tete, bakitani no bakokende bowumbu na mokili mosusu. Barosala mais pour 400 ans, bah y a qui gobima après 430 ans. Bisopé depuis Rwanzingankuvu le 3 avril 1491, bah baptisé Nesoyo. Na mois de mai 1491, bah baptisé Nzingankuvu. Ti na le 6 avril 1921 et puis biso 430 ans. Tolongwe na boumbu. Na kata boumbu to perda ki ba valeur nyonso ba zongi seli biso bomoto. Ngai na yoto mituna tozo sala nini na mibeko yo mibeko pona yo representaka nini ngai na chaka mibeko place nini mutu mwindo azalaki na zamba ezali na lisolo moko boye tata moko abozwi na avion webi ba jet privé azo sala ye tata na mama na mwana na bango bazo leka na avion accident salami bakufi e mwana wana ba makaku ba lokoti e ba gorille tango bazui mwana wana ba policier na ndenge ba makaku bazalela ka parce que azalaki mwana ya muke donc même na tamboli na ye même na ba geste azo tambola na makolo mine na makambo nyonso azo sala na ba geste wana parce que bato ba bokolaki ezalaki nde ba ma ba gorille eye ko bato ba eko landa de ki mibu ebele ti ba eko retrouver mwana wana si akoli bato ba récupérer ye ba zongisi na mokili ya ba mais problème ezalaki et si to récupérer to zongisi na mokili na biso mais il faut sikoyo atika ba etambole ya quatre pattes. Il faut aller bander ni basimba ka lutu ko ya zo dia mbala moko ka ndenge to yebi ndenge makaku basala. Biso pe si to longwa ki na boumbu, le lot oza le 4 lobi le ou le 6 avril. To longwa ka deja na boumbu. To mituna depuis ba longo la biso na boumbu ti lelo eta nini yo za nango par rapport a mibe. Est-ce que zo tambola ka ndenge makaku basala la na 4 pattes? To déjà au télé mi au comme au tambo la loi mutu. Au tambo la loi mutu parce que déjà ba récupérer qui biso. So ki tata Simon Kimbangu asala ki miracle ya liboso, il fallait za la taille ko sekusa ebembe. Mais ezaki yango te. Fallait za la taille ki miala. Mais ezaki premier miracle te. Premier miracle ya tata Simon Kimbangu ezaki obiki sa mutazo bela na mutu.
Apparemment, zo mona na ngoti na tenzo ka problème na mtu mu desande na mutu. Na mutu nde sika problème ezali. Ato la ti costume, la ti cravate ba pamoni mutu munene, docteur en. Papa dange da lobaki boko ko koma ba licencié Congo mo bimba me. Tant que boko reconnaître tata Simon Kimbangu te. Zéro. Donc problème na tu ezande na mutu. Et biso esengel to za na sengo parce que ngai na yo to yebi tata Simon Kimbangu. Tomitala na mibeko ba pesi biso yo position na yo za nini par rapport à mibeko. Est-ce que zaka na position ya makaku to su de jo komo tele mape o mona na mutu na miso a base. De mini biso to beta sete tant to ko reconnaître te to zalaka ba wumbu eke papa Simon Kimbangu mta longola ki biso to koza na nzambe mususu liboso na yete. To kumisa kaka ye tata Simon Kimbangu yango to landi na nzembo. Tous à la renseignement parce que ce qui était, nous y habitait, n'engomba oh, on a pu se battre moins du tout, tous à un niveau nul. Donc, tous à la banzabe, nous sous le bosseur à tata Simon Kimbangu. Donc, les gars qui n'ont mon kanda ya, misala ya batoma. Chapitre 5, verset 33 à 39. Histoire des apôtres des années. Livre Oyo, il y a Actes des apôtres, nous t'en commandons à Yango Luc. Je lis Luc à Coma, na évangile selon Luc, et puis à Coma, acte des apôtres. Luc, Azalaka, Mouyoudata, Azalaka, fait mouiller pour l'encolo esprit. Azalaka, un grec. Mais à Sali, ma recherche par rapport, il y a problème au Baposa qui est. Toyo qui dit solo, encolo esprit. Les années, ni yom, tozoa, minanga, mouya, jude, kuna. À Sali, ma recherche, à Kepa, maman Marie, à Touni. Parmi les évangélistes, le seul évangéliste est au solo, là, la maman Marie, Luc. Parce que Luc, il a bêté d'habitude du solo. Et avant même, Paul et Sabota, Malikambo et Salamaratang, maman Marie, il y a un bana rana Elisabeth. Histoire, on a fait un peu de maman. Luc a tout la maman Marie. Et ça, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Ah, on a acte des apôtres. Parti au pseudo Tangi, il a bêté la qui est comme le solo. Mais ce qu'on est dans le chapitre 16, dans la fin, dans le chapitre 28, acte des apôtres, où nous avons cambouillé mon Luc, mon ami, parce que à Komaka, mon quoi est disciple, il y a Paul. Et place tout autant qu'histoire des années, que l'on est ceci à Koufi, par continuer qu'on y a eu la baye, par continuer qu'on y a eu la baye, place tout autant qu'il y a deuxième arrestation. Il y a les bosso va kangi bango parce que ba bikisaki et bosso non. Oya mi balé oyo tant ba kangi bango onza ya bimisi bango na kati ya ya prison. Et ça n'étrit les femmes d'Israël le roi ensemble cour suprême ya ba Yuda ba sangani bango nyonso ba lobi poto sili sali kambu ya batoyo. Tant ba zo sambisa bango moko kati na bango azuma lo ba bibo bimisa non ba Yuda o libanda. Tant ba bimisi bango ba yekole ankolo Yesu. Yé, oya zo ki maloba, komo na ye Gamaliel. Gamaliel, azala ki mwana Simeon, to ye bi, tang ba memaka nkolo Yesu, bake ko baptize, bake ko pese li baptize, tang a potama ki na bo mwana. Nganga oya yambaka ya simbia, lo bi, ah, na koko kufa, lo ba na moni mo biki si ya Israel, Simeon. Nde tata, ya Gamaliel, oya zo ki maloba. Alubi, mais est-ce que vous comprenez que bato est toujours continué ko tungisa oyo si to bomangi mukolo na bango avant hier ezana bato suba fungola ki mangomba Yuda ya Galilée ezaki pe na Tedas bango pa fungola ki ba mangomba et si to bomi bomi bango bato pe balanda ki bango ba panzani mais comment biso toujours continuer ko tungisa bato entre temps maître na bango et si to bomi botika bango bakende na bango parce que soki ezali kambu ya mutu ekokufa ndenge ba mangomba musu ekufa mais soki ezali ya nzambe boke baboko ya kobundisa nzambe pamba parce que maître na bango si akufi siko bino pourquoi to continuer kotungisa bango tant ba yoki makanisa na ba ah azana raison parce que nkolo Yesu si akufi bongo bato to continuer kotungisa bango kwani te batiki bango batiki bango bakende. Et na Sanhedrin wana batu bazaki osangana ba mangombo akala kala ba banda oyo kanate ezala ba pharisiens ba sadiciens ba scribes ba zélotes
mais jour wana pona makamba kolo yesu basangana ka bazwina mboka oye kolonizaki bango bakotisi na kati ba romain pona nini ba mettre fin na mission to na ministère ya kolo yesu mais kolo yesu ningomba wana kufaki te parce que zaki atata nzambe soki tozwi histoire wana lobi ezalaki victoire. Nani a kubaki kondima likambo esalamaka le 3, le 2, le 3. Kobanana le 1er avril 60. Parce que tant ba moni ke tata Simungi mbanga kufi bango. Est-ce que bato to continuer ko tungisa bango? Ingomba wane okufa nango mukolo nango si akufi. Et puis nkamba wana esi to fanda kuna to tsaba soda basangana ka lisusu te. Boti kabango basambela na bango lingomba ngwe kufa na yango parce que tata Simungi mbango esi akufi et yango wana salamaki bapesi biso pe bo nzela le 24 avril le 24 décembre 1959 lingomba ezwi bonsomi bato bazotala baondima na bango pete mais pour comprendre que likambo ewuti epai ya tata nzambe ndenge totangaki na psaume soki nzambe atongi na ye te baye bazali kotonga bazali kosala musala ya punda donc tata Simungi mbango abandi musala ba réalité nini ya kutaki akuti biso tozalaki na esclavagisme akuti biso tozalaki na colonisation akuti présence ya ba mangomba o efandaki awa il y a plus de 3-4 siècles oyebi mangomba wana ndenge ngape na yebi bango Mama ngomba ya banoko. Et si bafanda kawa depuis ba 1400, sera ba Diego kawa. Mais tata Simungi mbango akuti mangomba wana efandi bongo, abandi musala na ye. Mangomba wana bien ke babanda wako yoka na teba, lobiso yoto tiki muto yobiso mangomba na pise kukufa. Ba sangani, ba zui na ba kolonizater. Oba mettre fin na likambo tata Simungi mbango. Bakangisi makambu bake ofunda na mbanza ngungu ti toyebi histoire nenge salama ke tata Simungi mbango bakange na boloko tata Simungi mbango alobi bako nyokola nzoto oyo ngai pe na kokufa kasi evre oyo kokufa te parce que ute pa ya nzambe nde sika totangaki na verset 39 Gamaliel alobi boke baboko ya kobundisa nzambe pamba parce que soki listambo oyo ute pa ya nzambe te ndenge tobomi kolo na yango bato wana bakopanza na lingomba pe kokufa mais soki ute pa ya nzambe okoya kobundisa nzambe pamba yango wana message ya tata Simungi mbango na mbanza nsanda kabi ngai na kokufa mais lingomba oyo ekotikala kokufa te parce que evre to musala oyo ute pa ya nzambe Lingomba ya tata Simungi mbango. Ba dissidence et bandi depuis 1921. Ba o ba landaki et ba longwe. Ba tupe ba landi bango. Mais lingomba ya tata Simungi mbango ekufa ite. Toye na ba 63-64. Ba vikari et botami. Ba tupe ba keyi. Lingomba ya tata Simungi mbango ekufa ite. Na nonande ba papa ba tiki biso na nzoto. Ba tumsu ba nyingani. Nkamba esiko tata Simungi mbango basolo la kana nkolo Yesu kolo Yesu ebise okokende bakokanga yo kokufa me awa esika mokili mbeko sangana biso ye lelo tozwami awa lobi totalaki baseremonie ebandaki depuis le 2 le 3 me ye esi atikaki biso soki ezalaki likambo ya moto esengelaki lingombo ekufa kala tala nkembo ezalaki awa lobi des allées interpellations au sala ni pona koyeba ete lingomba ya tata Simungi mbango ekotikala kokufa te ba oyo babombi tata Simungi mbango lelo papa Simungi mbango amonani mutu pamba me ba oyo bazozala na ye bazobomba ye quelque part eza na etamboli na yo na esaleli na yo esika tozokende examen wana kozala oyo abombi koko na ye Koko na ya oyebisa ye nini esengeli osala po o résoudre problème oyo ekoya. Tobatela lingomba, tosilisi na kombo ya tata mwana pe molimo centre. Amen.
ya kwangunza ibaka na kukisa mboki bamba na kumfila muna ntianda wafuila koye kutuka muyane. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo lelo mokolo mwasuka mwa molilu na biso mokolo mwa le 4 avril moto awuti kote ya biso ezali tata longi yaka gupele ye azali mosali na ekole biblike awuti kote ya biso na mikanda miye psaume 127 verset 1 Exode 21 à 17, Actes des Apôtres 5, versets 33 à 39, et par référence à Outkozoa, na Exode 3, versets 11 à 12. To Outkoyoka, to Bomba, Petosalela Yango, Kotobika. Et